Mbote, partout à travers le monde. Chantal Balabé, c'est une communication que je suis dans le plaisir. Je suis vous avez belé, vous avez tout à masola mboka. Naïf Sarabino, Soro Lingo, Ramasola, Bez, Batik Moutakala, O, Bafinga Mutu, Keneguna. Mais Soro Lingo, c'est une information vraie, peu vérifiable. Oso, c'est un sujet à solo. Masolo est à la société, est à l'économie, est à la santé, est à la politique, est à la culture Yamboka. Ma place les amis balletin, pour s'abonner massivement, pour s'abonner ma cassi. À la Congo Public News Télévision, là-bas, ceux qui ont l'émission, liker, comment commenter pour que tu aies vous avez qu'on a biso, tu aies ni de bolingi tout ça la pour nabino, de façon que tu peux servir bino, pour servir bino, et ça va bon alliance au biso salana bino, tu vas que mon toi trahir ou n'ingate. Et comment rendez-vous il y a chaque pourquoi, rendez-vous il y a chaque tango, rendez-vous il y a chaque mot il faut la rabiso pour notre bêta ma solo n'ingazara toujours. Chantal Balabé, c'est une communication. Lelo, n'amène bino une fille. Vous avez vu que dans le mois de décembre, moi, la festivité fin d'année, moi, oyo, basi ba la ou kaka. Moi, oyo qui numba, tu es comme très élevé, baka qui numba comme un mataloga coronavirus. Il s'agit bel et bien, il y a Mary Baker, Azali, journaliste, présentatrice, il y avait émission Kili Kili, Azali, initiatrice. Il y a Fondation Songolo Pakala. Au cas où on entend comme pour Otina Biloro. Non, ce n'est pas encore le moment. Là, tu as mis la casquette, il y a moi la moitié. Tu as mis en tant que jeune fille, à Bétano le solo, il y a Ninga Maramoye Kendele, dans le mois de décembre, sans plus tarder, on a fait Mbote, Meribaké. Mbote Chadra Yangan Deko, donc merci d'abonner tout à Chadra qui va compter toujours qu'on s'abonner, vous s'abonner massivement, vous se liker, vous s'amoquer, donc awa vous jamais dessus, vous compter toujours qu'on s'abonner et ça la femme qui doit commencer. Voilà, Meribaké, toi on est sur ma Koyambo le long Congo Public News Télévision, c'est la première fois dans le cas, impressionnant que le Lobano Kolobana Batunyo Balinga, bisou tout Balingara, Kolanda Bongo Congo Public News Télévision, la chaîne de l'information en temps réel et pas Yoapi. Makamba pa pa mbeko tarati. OK, ndo Chadra kandi na ebisa bande kuna ngai. Do bino bolinga te bo ke ka place ba la kisa mutakala yo moni bongo te na kimamba kuna na mona non. Faut nga olanda ba information mo eza vrai. Parce que tant to lo ba ke makambo comme le biso na décembre o eza makambo mo don to e bate ani onde zo sukila. Donc décembre eza ani mo na makambo o abi fin de l'année. Ba fito là ou qui to péter. Donc voilà, Meribaker, merci beaucoup pour l'intervention. Na lingina nous tobeta li solo. Dernièrement, groupe moko ya bala mibali. Bakotaki réunion, ba syndicat ya mibali, bakoti réunion. Na sima ya réunion, babimisi maloba yake mwana mwasi nyoso soko ya kotalo na ndako faut payer 2000 francs. 2000 francs wana 5 c'est transco. 1000 francs il y a 100 mégas na 5 c'est gira komela so comme na ndako na bango bala mibali bakoti réunion mutu les autres chauffeurs bazoki ma dépense siko yebisanga no nini zo sala ke lelo oyo en tant que mwasi bala basi bakoma ba soifé d'argent na niveau kindumba sexe comme na loko to pona kala to yeba ke rapport sexuel ezali lo moko pena ke il faut so makala soit siko so misenga sika obi na mwasi na fin du mois et puis moi c'est pas au sonner pour que mais lelo buka lelo lamba lelo makambo ndire de habiter sur technologie sur le nini nini ça pena la base makambo expliquer biso na bato ba na biso ba ke nini ça la pena ke kinuma lelo comme pena à la hauteur son les a souté donc Chadra nous c'est là moi biso ba fille de lelo comme c'est dans complexe moi kinduma biso e mati le rato et dollar parce que nga pena fille kinduma comme le rato et dollar. Donc mutu aza posa so monika moninga azwi ye pe falinga azwa so moninga na soki ona kindumba ye palinga sa kindumba po azwa ngo skote mayo olinga romona moninga sala mutu kate olinga romona do moninga sombela mbasi kate yo foke ne mbala moko oluka ngo kaka osomba skote ngo oluka osomba ngo osala kindumba parce que oza pressé na vie wa pressé babimba mba pema. Tout le monde a des débits à des bandes qui va fit au coup fit trop. Pour moi, que mon comme ça 45 ans dans la génération a besoin azaté. Tout soit dans 20 ans, 25 ans au 4 mois aussi parce que on a une vitesse mon corps. Puis nous on a besoin les lots. Comme le rat li pas maté ko félé.
akomona pe moi ça vanda chez bango mais père ebi ke moi na sala kindumba liesa ba abokola ba parents na via kindumba parce que moni para vraiment ki akolisa moi na éducation moi bien on dit maman na sa buzo ba monte po parole ala kisi moi na premièrement on nzela nzambe moi na posa la moi gafa banga parce que tant yo para au black le on attend mutu a débriller aluka lipa na ye moi non sani donc surtout la ndebe cause kindumba lelo ezapé ba parents bango moko irresponsabilité ba parents ba parents bi atongo alobi ke mutu aluka lipa na ye et puis mboka pe susu obi suna mboka mboka pe ama betaka china kama mutu akonza biso mboka ezana bien nde china kama moneni Félix azo tiré chimo de ouais bisayo chala to bela nyonso ba fi to na ba vitesse mo même so ata fatwa na beta na ba fionga na biso masolo muta vrai na mboka azate mboka ya loka bulu yeki Ndavo na mbo watu. Mboko ya logo akala biso ka mboka ya bana na ya don bana na bana. Papa zate. Papa zate mama zate. Mutatu na mnele kama zate. Oh mama abima kutuna sa abimi na shamba tike mwana na shamba na mbali mususu. Elo bele lote. Atiki pe mwana ye mana na shamba mbali pe na tongo pa abina kei. Na tongo pe mwana misimbo mama somba oyo elo bla mama elote. Papa pe tamusabi lelo na kela le pa camarade nga ya tika pa sala. Do ekomi na ngondo kindumba eza na ba mama na bana ndenge moko. Mama mema mwana mema papa mema na ngo banga mwina. Mtazate siko phénomène ya kosokola basi pour que mibala mobala na bango basi mikolo ba okele pa mama mbikudi tata mbikudi papa mo ba sokola ye pour que mibali so ba mone ya mbongo balandaka ye tout ça eloko wana nanu lecture nini kokoza to analyse no ko sala concernant phénomène ba sokola mutu nzete boy mama tela bimesika boy asala ka basi boy ko papa boy a sokola basi tout ça pour que ba so mibala mbongo analyse na yo lecture na yo ekoko sa penani concernant ba makambo wana biso au moins ba fiba kina ba sokola bango comme ça au moins yana biso complexe so muta moda mto atama na mutuka fia na dia ba sokola e be fia na soki ba sokola na bisa osuka nezala kama be au moins ni mai na taba osuka bi mai na ba zulango no wapi oyebi ata place e utite ba sokolo ya ngosuka na ono nzoto no bo mwase ebeba ekoma ko pola au moins bi ba butu bona nzoto ba fi toza miso na presete Esther ton ba balaka e asale ba maquillage Esther oh ya Bible be Esther mususu ya Bible na lobela ta ba linga ki ataka ne maquillage yo jeune fille bo peut-être sur la Bible non yebisa yo ataka ne maquillage ebele to poti ba crayon ni so ndedi bo ba mbele ba responsable ba linga ba so ba sa ba beauté ebele to yo zo landa ba sokola yo mibala ngo ba olanda ba saka mibalo pe ba kena ba sokola ba ngo bo sali dio. Oh, donc baso yana basokola bango mibalo pala na bango mibalo pe basokola bango parce que mbongo wana dio baseli dio mobalo a vrai abula na vie na ekelo bila marqué époque na ngana sala makam na nga sala makam ta kino panzalar na e ba fimo basokola e pese ki azala pese basokola pe mbongo wana ebimaka bonga ne singa na zabo na zala nga bien bona nga ka simple ka boyo moi beauté mukebo nebi ke na nde na zabo na okuta na muto olinga nga kaka parce que so bi basokola nse mibana sondola na sima toye parce que basokola et bien ba chance na ceux qui me balance en zéro dolanda yo au monter que Alex Satan en pour au comprendre vite vient le comme Luka bunda aux à la fille au te ka makala mbonga makala e bana au te ka pétrole mais moi ça au te ka pétrole les basa le boli pas cité boli pia kate qui passe et que na côté kan zoto te nga sunga na buka na te so passe na ba benda $10 mais côté kan zoto pe le lo ba c'est comme capital non te zoto ba c'est comme capital po bane bele basa kindumba ba tumsu to finga bango te ba musu ba kutala pesa ba méchant ba koma na ba vie wana mais elle batake méchant no koma nango yango te tinda OK na ba vie wana vrai ba jeune fille le lo bobo te bele bino ba jeune bo connaît ka ba parents bo mais bino bobo te bele ngana condamné parenté jeune fille te de moralité na ba biso nyonso bino tu boana faute tout wana faute o mona mboka o toto mezala mboka moya bulu yeki et bani na ye mo président tina se bulu yeki za makasi mona osaki nwa po ali lipa o ta lipa de sa fa to mo ba fi mususu amiki tongo ba fi to ti o mikitisa ko ozomo la bino muki o ketine ke o kene pa ki ngana pesa mbongo o mikiti c'est pas grave tongo tina ba singelo mbongo po ali lipa na tongo papa na yo musani ni na za aza papa fo zala na place na zo don ozo bana non vraiment en charge ba papa bele bosa ki ndumba libana bolika ba ojana mais bana na bino bokoso bango en charge te mais ba jeune fini ba bika bino ne bola na ba homme marié bolingi mibali ya bino mo te oh amoni pesi homme marié abuaka na e bien sûr pas seni te yo fo zo mobali
mais eza mabe foso mibali ya bino mobali ya eza vitesse ya mboka nde ekende to condamné bango nyonso te to belaka bango nyonso te ke baka mabe eza partage na yebisa o mara naza mwasi nde na ndako mandimaki elinga omoni bamosusu azalaka bapont ya vie ya bato mutu mosusu mpe bokuta liboso elo te ayeka mpo apamboleko opafuka kaka mbala moko baomara na mosusu ta mosusu aza na biloko ne mo biloko ne ya nzoto esenki asimba ndako neti asimba libanda parceke tema yo fille ozali alokoso mbongo olingi omona mbala akolaka te na motuka parceke oyo bapieto baelo te mpa nao yo olingaka oyo bakolaka na motuka basalaki babe pieton eloko te liboso na o ntango omona bongo osopani oyo mari mo alingi ya bien ye abatela oyo eza ya ndako ntango bana oboti bana omoni aboti oyo azolinga ndako bana bakomokufa loka babata basoso siko tema yo olinga oyo mari afulaka bien oyo mari siko amemona bavi moko ya bien mayobi ta orécupere ni epa nao mwasa ndako atiki ekimia yo siko omona naleki mare wana ye aleki nga nini nga na récupere mobali na yo nde baorécupere eza mpa nao so oyeba te bavitese tooboya fin de biso bino 2020 to aochange to wana misala mabe moto aloko ya satana même satana moko asuka aboya bino binzambe nga mpe nazala mabe me bango mpe eleki ya satana moko asuka aboya bango bapenaka ye mpe azalaka mabe ya bango eleki ya bango me eleki dose kindumbalise elati trop donc nayebi te femme kindumba onabenga ngo ekomini koleka tane ya bambwa dofi azalaka na posa azwa bamona ozwi mbongo na otande biso na Instagram otande biso na WhatsApp na statut ya biso likama réseaux sociaux pe bino bokomika osala bokolia biscuit boye na restaurant okangi tiake je suis en ville boye osala elobaka elobaki botika na bafoto mpe ana lembi omona moto asomile kata mosusu eglace obenga nini belo mboke na barestaurant na yebi te baglace oyo nini nakomaka te kuna nalukaka bainformation to nayebi nayebi te nakota nanga mais elobi te kenakena soko ozwi batelefone nini mobe te omosala video chers amis esika boyebomba vi pouva bengi fo kobomba vi nyonso aza te fo otanda na telefone oyebi te motu amona yango motu mosusu bafulaka kinduma na mopepe na mopepe mpo na stati ala fuloli yango emati niveau azali na dose ya mibale ekoma mo 4 mpo ani otiaki eloko basombelo iphone mikolo nabosani biso iphone mikolo ebomisa bafille iphone mais il y a une fille baviole fille mo na brassard azalaki na 17 ans accouché na 10 personnes s'il vous plaît likolo iphone babi basangisi mo asomeli iphone 11 la fille a accepté après avoir accouché avec et directement moi sakati mo takufi enseigner makila comme pas possible. Moi, je suis concerné, je commentaire. iPhone 11, quand je suis iPhone 11, moi, je suis iPhone 11, moi, à 17 ans. Oasis. Tout ça. Mais tu comme évoluer phone tu mosika ya otika vie na yo likolo ya iPhone opesa ba parents no pasi nini ozo se mitema ba ton no kufa likolo ya téléphone skota ba ogesambiso na lolo bani na kufa likolo ya téléphone imagine toi mamsu nzamba osambisa est-ce que na bien ndenge na monelaka mutsoki akufi lelo et que na lola pour le jour à jugement nzambe mutayeka na drapeau RDC na limite nzambe osambisa ye jugement za kan lote jugement za awa nzambe osambisa mutayete po pas soto mona na Congo non drapeau pamba nzambe bo ngo ekota na lola drapeau pamba oh a compte mona drapeau de pamba non moni mboka biso ya beni to na mboka mo ya bien makasi na beno ki eta Paris no boya mais bo fo misangaka ana ko no boya mboka biso eza vrai mboka donc to somela ka mpe na mboka biso ya mboka moko ya bien ya makasi mais to bateka mboka batu baza na kati ya mboka nde ba mabe makasi ba police mboka na niveau moko ontima te donc otano yo mona ofanda na ovandma osimba telefone te bala sko obule na mboka oro craquer muto ro kuya kamba na moko parce que mboka na biso donc babika comme tour RDC wanza mesko atelemi na cheval na eno azanza zali kwa cheval tanzamba aguwe nzamba alikola ba doré ba diamant biso to luka awa ya zana ngo imagine to luka diamant mais nzamba zana ngo mais yo amona nzamba ozanga ngo omoto opedre sikota wa terminal likola cheval na ata RDC atali abi na lingaka mboka mais
mutu akonzaka mboka oyo abebisela biso mboka abebisi na bana nyonso atali na balumumba atali bamobutu atali banana bi te naponaka bao bazala bashere mpa na ngai bobala drapo ekende mpo ani mabe eleki bafille tobongwana boye te tokena vitesse tokena o etika mokie chadara tolata su bilamba te okoma soki otambola mutaka na nzela parce que oyo nyonso omona na bible déjà elateli mabe basi boolata mabe papa olala mwana elateli yo papa afandi omoni ma bapapa kala ye fa afandi bana salon yo mwana otamba na cycliste ya mokuse boleki chadara oleka te fozwa liputa otia likolo oleka te mais comment papa pa leki bobeti mpe mwana mbata lisoko nabota mwana yo beta mwana mbata lisoko est-ce que ça a un sens mwana olata pe bo nga sape papa na komona na nga so papa bangala babanga na eloko wana te nga ba papa na komona na nga pe bo okoti papa tango mona sko eloko sko mona sko zana ipindi siko ya makasi mwa mwasi okwei ba papa po sunga biso bana pe to sunga ba papa omona papa a violé mwana to tana ona molière a violé mwana ya muke moni na bisa au diable avandi na ba mibale te azande na biso bana basi maman mais si on ne va pas qui trouve une femme trouve le bonheur c'est que bible partout ne beta na libanda beta libanda te bible beta jamais libanda bible beta jamais libanda chada ngam na bisa o bible kota tout c'est voilà ba lobela ba pays musu biso te te awa pe bazana bon passa bien baza chada ki basa be baza so kotambola c'est trop dit pour ani bolinga basa Facebook ba china ki chap bakaye ba kasi bino ma make up te bino ne boliko tia ba beauté mona mutu okanga photo shooting bobo kutana nje ozoe ba ete bino so ba bote pembe bote ka mituka bozo ba piéton bomona basa malamu donc po ba to mona basa na fo oteka mituka tuto wana ngo to ka mituka mpe comme belé ba range ba ni ba arrière ba mituka mpe comme belé moi masa mona mutuka ka pamba tala ka salo pamba mutuka déjà moi masa kiolé ça va dans ça non ba solo mais il y a un phénomène qui fait aussi mal qui choque vraiment système ya YouTube oyo omona mutu awasala théâtre po azombali na poto ba jeune oyo basala théâtre koto bazubi basi na poto ba mama ba papa po basala o pa za kuna ba jeune fille koto yo moi phénomène mutu amosa théâtre to mutu aloka na TV po azo moi si to mobali mo bona poto eloko wana comment tu peux expliquer cela? Moni Kishasa o mibala bien bazana ba. Poto na bayoka ba on pa na poto ngwa. Fabrice Kalonji depuis Italie, ba gros bisous. Tala mibali baza. Mona Congo, so na Fabrice Kalonji depuis Italie ngapela peso moto. Ba donner bisayo te mibali baza na Congo. Yo linga mibali poto, ya miso ya ba secret bango zuma so abalika. O azana mwasi ne kuna. Ya so ba remarque ba commenter bo liker bo aimer tout ça. Tout ça on a pour na bino. Alors même ba que parole nous asuka pour émission tout ça lelo ba nous asuka ko za nini. Pour na bala basi nyoso ba Hollanda, un message fort en tant que femme, en tant que moi en tant que jeune fille. Lancer message fort na ba ndeko na basi ba jeune lokwa yo. Oyo ba kota na bulu ye ba kota na makambo zanga mutu na makolo. Merci Chada bandolanga tout ya baso balandinga. So abete ki olibaku olimbisa mezaka vérité. Au moins na yebisa bino elo moko, na mi yebisa biso elo moko. Totika mso complexe. Au moins bilamba to lata. O ba Gucci ba Dior ba nini esila na ngote. Dior eyaka. Ekendaka ezongi to c'est-à-dire que ataiza bitelemiso ba o ba ndokanga basuka milai wana. Ba mama biso basala ngo ezongi pe fa bikaza zon sala biso yango susu. Donc yeba ke nyonso eleka. Que mon limo na yo et qui na ngona dans na place moko dans eza ropola ce que aux occasions la mission jeune fille jeune garçon papa to maman o aza papa pesa éducation ya bien na bana na yo lakisa bana na yo nzela nzambe mama tika kotinda mwana na kindumba po ela yo mbongo po mama malamu na quartier babenga comme mama bota fille de chance. Les filles de chance, les filles de mal, donc bien mal de chance mais les filles. Oh yo petit ndara la kindumba. PG fait ce moni maman tino avec kindumba lingi o teza musika na ye. Kozwanda ku ba jeune fille, eza na ngote ke avec kindumba, eza pe po op sa position na vie na yo. So moni pas ba parents et simba te ba tio mulungu zwanda ku mais kozwanda ku na sens ya mabete. Zwanda ku na sens bien ke o ba da ko bouler pour na vie na yo. Jeune garçon. Yo linga ka ba mama omona ba jeune fille te ba on dit ba fulaka bien yeba ke bango pe bazo bénéficier belé bana on yé déjà marqué époque na ye
bongo yo ozelani to changer ezala bien omoni moninga azana mobali na yata mobali na sala bakoni ye muto asiporter solo akoni eza yo te tika ndenge azana mobali na ye ata aza fi ya mal chance yo ozwaka yo tika na kozwa na lolenge mabe tika moninga o azondima mobali na azana via kipieton azosiporter ye na ndenge azali yo te molingano bapapa olingano bao bazwaka soko changer te na 2020 yaya baloka mutu aloka eza koko ya koko na bino na maloka otongo pour changer. Donc comme conseil na pesa ba jeune fille landa nzela nzambe ya goût na nzela nzambe pe na bisa ba chance eza kuna koleka o bino bo landana so basokolaka o eza retard te kende keno tubela basokola na mai o ya bien wana so basokolo ba mo mabe esili ba fille o aza amateur koyoka yoki o aza amateur koyoka te so ko finga nga Voilà, merci beaucoup à vous. C'était Meriba Kier. Ça va être le sentiment de communication avec la présentation. Il y a émission de Bolingaraming. Ça va être la chaîne de l'information en temps réel comme on a au Congo Public News Télévision. Un grand merci à Jonathan Malipa Moto. On a ma caméra. Un grand merci à maman Yaban, à maman Yabobot. On a vu richesse. Na bonheur jouer la mouton comme moutongo maman Licresse maman Yabana. Il y a des choses tellement belles. Et puis, je rappelle que on appelle ça mote, na papa Vena, plein de bonnes manières. Papa Vena, plein de bonnes manières. Papa Vena, on a de bonnes manières au Saranati. Inondé plein de bonnes manières. Nous avons pas mon ici aux Ali, voilà, émission de l'Economie Souka. Vous commentez, vous likez, vous s'abonnez massivement pour que vous soyez marambabou. Ce sont des réalités aux ça la passe. Tu es belle bande comme tu ça. Phénomène à boire pas parce qu'on boit pour un nid. Non. Ah la place où on a boire sur mon kundabiso. Je vois que photo sur la bino moi si jeune fille, il y a catalogue, il y a qualité. On rebête à l'isolo. Quand la Meriba qui a beau sentir maman qui a un ngolo nzambe. Il y a rien n'est pas mambi kudi n'est pas vieux. Il va sur là na ma baté. Mais ce que sont les beautés au melima au komisi nzambe. Na komisi na ngai ete na biso otali beauté o melima okomisi nzambe yo basokola ko te basokola wana mitala na Meriba eza wela mbape mene mwini sans make-up beauté za ata poudre paroli tata poudre voilà tokutani mbala sima ciao ciao merci beaucoup au revoir.